Semaine semaine toza kobanda Cynthia Wadol aza kokende kobwaka donc semaine oyo tozo banda lelo toza le 5 donc kobanda le 8 septembre 2020 Cynthia Wadol na semaine wana nde aza kokende kobwaka. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Saint Anuarite, Saint Therèse, Saint Ingrid Kabongo. Ba ndeko Cynthia Wadol bazali ko preparele ye dejà ngunda ndenge akosala. Mais likambu ezali awa Cynthia Wadol alingi abwaka kaka na France surtout alingi abwaka kaka na kati ya Paris na ile de France mais baza kopesa ye ba idees ebongi akende na province kuna makambu ekokokende rapide. Alors Cynthia Wadol azali ko discuter te mais Cynthia Wadol ye choix na ye ezali ebongi wana. Balobi na ye province ezali kitoko soki akokende province te ebongi akende ata na Belgique. Alors Cynthia Wadol mbala liboso aboyaki Belgique mais amoni ke ekoki nango pe kozala idee ya bien pamba te ba expliquer yango kitoko po ye Cynthia Wadol à partir ya Grèce aza koloba na batu na ye ke ye akobwaka kaka na kati ya France soki kuna mobulu wana akoki kokende Angleterre to Suisse abanda koloba Belgique te mais sikoyo mikoloyo na ba info oyo tozui na batu na ye oyo basololaki Balobi ezali nde bongo. Alingi sikoyo abuaka ata na Belgique nayebi te soki eloko nini e changer ba idees. Mais semaine oyo eza koya akobuaka. Soki ake province te boyeba akozala na Belgique bisika akobuaka. Kuna nde bisika akosala makambo nionso. Mais na kati ya Ile de France ti sikoyo eza nanu mwa mutu mutu baza ko calculer. Loba soki mutu oyo basololaki na ye mutu mosusu oyo baza na ye na mwa ba relation soki ya ndenge nini, soki espoir oyo aza kopesa Cynthia Wadol eke Cynthia Wadol andimi yango, wana Cynthia Wadol akobwaka na Ile de France oyo nionso ekoya akomitungisa te parce que akozala sur na mutu wana bazani na relation moko oyo bango moko bayebi na makambu oyo baza ko promettre ye mais Cynthia Wadol alingi penza kosalela mingi ba promesse te ba promesse wana azalaki kondima ngo tangu azalaki na Grèce mais mikoloyo ndenge akitaki ndenge bazo solola en tout cas azoloba mukie mais bango moko bazo comprendre ke alingi kosalela ba promesse wana te ya mutu na ye oyo baza na mua relation na bango ya bien soki ya ndenge nini ou bien intime sikoyo lokola azolinga kolobela ngo te ba conseiller vraiment bazali ebele oyo balobi towelela liboso nanu interet ya Cynthia Wadol parce que bamoni Cynthia Wadol ye moko pe azali kowelela interet na ye bien sur aza koloba te aza kotika bango baloba vraiment mingi ye aza kotuna kaka makambo ya mike to avandi na ye nie mais bango moko ba comprendre que Cynthia Wadol en tout cas azo compter penza na histoire ya mutu wana te ata baza na relation ya kitoko mais alingi te ke azala na reception bongo akontaka na sima ya mutu to na mukanda ya mutu surtout na mokumba te yango wana Cynthia Wadol ye azotala sikoyo akende province ou bien akende Belgique. Mais eloko aponi penza mingi na minute oyo ezali Belgique na Suisse. Surtout Belgique ekomi sikoyo na première position pa ya Cynthia Wadol. Alors mais entre temps tango azalaki na Grèce. Belgique ezalaki meme pas na liste, azalaki ko barrer yango categoriquement soki moto atangeli ye kaka okende no na Belgique alobi jamais ye France ou bien Angleterre ou bien Suisse. Ba mboka azalaki kotanga yango wana pe abakisaki Allemagne. Mais oyo babengi Belgique en tout cas azalaki ko compter nango te. Mais sikoyo kaka 3 jours oyo, kaka 3 jours te, bolimbisa nga, plus de 3 jours oyo asali na kati ya France, asi abandi ko changer idee ou bien sa changer idee. Heureusement batu oyo baza na ye, oyo baza ko preparer po na ye, bango pe basi ba comprendre idee ya Cynthia Wadol. Yango wana semaine oyo ezoya makambu ekokende dejà mbangu mbangu pamba te Cynthia Wadol akoki kovanda bongo te, faut akende kosala dejà, abanda ya ye dejà, azua papier moko oyo ekotinda ye a circuler na kati Europe na kimia nionso sans kobanga mbila, pamba te soki obuaki ata ozui recepse, recepse eza dejà Donc eza dejà oza neti na mukanda moko pona o circuler koleka moto oyo aza na visa. Yango Cynthia Wadol semaine oyo bokomona ye akende bwaka. Mais soki idee e changer asala ndenge moto oyo bazali na ba relation intime soki relation ya ndenge nini wana Cynthia Wadol bokomona ye na prefecture ya Nanterre kuna nde bisika akobwaka soki alingi azala na Ile de France to asalela idee ya moto oyo baza ne ba relation intime mais soki bongo te akende bwaka toujours na province ou bien na Belgique mais pas na ye priorite ekomi na première position kaka Belgique yango te nayebi te soki akokende kaka na ba voiture na bango wana oyo batu ne baza nango to akokende na neo tambu tambu alors sikoyo tozela kaka suite na ye pamba te Cynthia Wadol nanu a poste susu eloko na Facebook na ye te à part kaka photo oyo awuta ko poste lisusu le 2 septembre oyo tango bana bazongi classe, meme photo meme bilamba alataki tango azalaki na kati ya avion, elingi koloba meme photo kaka jour a voyageaki na jour akomaki mais sikoyo banda akomaki nanu atie photo te ke oyoyo azo changer bilamba sikoyo na makambu azosala pamba te nanu azui doki te oyo ya kotambola elingi ke elingi koloba ke papier oyo ba comprendre ye ke ba reconnaitre ye abuaki ngunda aza kozela reponse sikoyo papier wana biso nionso tozwaka yango sans papier mais eza sans papier te pamba te soki obuaki ngunda papier nionso bakopesa yo na mbila tango ozozela okoki kolakisa yango partout bakoyeba ke ozali na droit o circuler mpo ozozela reponse quelque part. Yango wana mikolo oyo bomoni a poste eloko te, atie eloko te, mais semaine ekoya tango akobwaka nde tokozela sikoyo soki akotiela biso ba video to akobwaka eloko toyebi te, mais Cynthia Wadol azali mwana moko azali na makambu ne toujours bien pose bien ye kutu aza mwana te aza mwasi mwana ezali nde Ruth Misamo ye ata aza na 27 ans aza mwana mais Cynthia Wadol azali mwasi azali jeune femme ye ata na 24 ans aza toujours jeune femme mutu pose yango wana aza toujours kosala comportement ya bana te mais ya ba femme azozela ye moko tokotala ye moko eloko akopesa biso lokola amitiaka na place ya mwana te amitiaka toujours na place ya jeune femme akolakisa biso pe biloko na ye ndenge amesana na ki jeune femme na ndenge pe toyebeli ye ya cherie teka teka tokotala pe soki azui papier ata ya kobwaka ya pamba soki akotekama to akolanda moto oyo baza na ye na relation intime soki ya maloba to ya nini mais teka teka wana tokoki ko ecarter yango te po wana ezali biloko oyo ye ayekola malamu. Nasukisi awa en tout cas tozela toyeba suite ya cherie teka teka. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Eh? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.